Merci nabino ba abonné fidèle à Chronique du Net TV na yebi ke boza ko sepela de partout au boza na pesi bino tout ba mbote ebele a passa na ko pesa ba salam na trésor kanza na niveau ya Chine bino tout en tout cas ba fan bino ba obo sepela kana ba analyse nanga na pesi bino ba mbote pe merci na support nabino au boza ko sala na Chronique du Net TV ba partage ba like ba commentaire ba nouveau abonné pe ndenge ezalaka en tout cas na pesi bino ba mbote kombo nanga Gilmas na ba oya sika en tout cas na zawa pona ko sala la bino ba analyse ya bien surtout lelo monde ya net ningani pona ba photo na vidéo ya Fali Poupana Inosbi na concert d'Adjou na sala ki déjà analyse ya concert na bango mais vidéo ska oza ko circuler ya Fali na d'Adjou pona makali solo ya bag soki botali na malembe ngana za ko lobela tepe na makambu oyo action ya Fali na zo lobela réaction ya elongi ya d'Adjou na moment wana wana nde sika biso ba analyste pena tostoza ko tala ba nini body language faso ya ko réagir ya d'Adjou na makambu wana botala yango na malembe botala video wana na malembe za clip ya muke ko soki ba 10 secondes boko monete d'Adjou azalaki ko situka on dirait Fali alingaki ayiba ye bag me nani asituki asaneti ko kangaye faso oyo d'Adjou kangaki Fali soki botali bien ezalaki te na ndenge ya ko yamba ya ko sepela ezalaki neti ya surprise moko boye so botali yango bien surprise sika Fali alingaki ayiba ye bag soti ayibaki d'Adjou a revese yango azongisaki wana eza analyse ya liboso selo ndenge ezi makambo eza komonana na ba video wana ezalaki surprise sika d'Adjou a revesaki keno bayibi ye eloko a récupéré likambo so botali pe na moma wana eri baselashaki d'Adjou asala asepelaki pe te elongi na ye eza ya kokangama ezalaki elongi ya elengi esengo te selo moi deuxième partie wana elakisi pe ke Fali alingaki ayiba bag donc mpo na nga Fali ayibaki bag me bakangi ye nde moto nde azongisi wana selo analyse na nga esa na ngage ke moi parce que tozomona eza image eza na réseaux sociaux bato ebele baza komona eza kobima neti Fali alingaki ayiba bag alingaki kutu te ayibaki me bakangi ye nde azongisi wana eza selonga selo bino soki bomoni kenga na lobi ndenge mosusu soit soki bozana eloko akobakisa na commentaire na kosepela koyoka pe ba position na bino ba point de vue na bino a partir ya video wana point mosusu oyo tomoni sika Inosbi Silas moko eza erenyaki bino nyonso bomonaki prestation ya Inosbi naoti kolanda mutu moko boye na ba emission na koloba sukumbo ya batu wana ya mutu wana te balobi ke Inosbi babenganaki na population ata bino moko soki botali faso ya prestation ya Inosbi na public wana esika amemaki public na nini na dimension mususu batu nyonso baza koyemba baza kosepela baza kosote eske baoki kobengana ye wana ata bino moko jalousie ezokende na position nini na dimension nini bandeko na ngai soki bozangi likambo ya koloba Niki lelo aza na Brazza Fali aza na Kongo wana nani mutu aza nani mutu ayebi soki baza kokutana nani mutu ayebi soki ezalaki plan na bango bakende kokutana na Kongo lelo nani mutu ayebi likambo kolobela yango wana vrai analyste il faut azwa ka makambu nyoso a consideration pourquoi ekotombe Fali aza na Kongo Niki menga pe kiti Kongo nini eza koleka na butu na bapoko wana nini eza koleka silence wana na butu eza kolobela bino eloko te bino banaliste mpona ngai ndenge to avan Niki Menga akita na Congo mama sociale wana Niki Menga ava akita na Congo so ebotali bien azalataki jaquette moko boya rouge na nini na niveau ya poto na robe moko boye soki pantalon ya rouge azobina nzembo ya Fali
Batu wana naibisa kabino, nikimenga asukomi azongisa fali na ndaku. Bazala kasika na ndenge ya kimia. Niki azongisa fali na nzela. Akomisa azongisa place na ye. Na tao toza kosolo la. Fali ipupa azana chambre. Paul anazosa le mishwe za butu. Na asirike ya na menicho yo. Fali azana. Pona Afrika sike komi tongo. Tolo baki azako bima na hotel. Azako bima. Azonga na ena kini. Me azako kolekisa journal ba soare na ye ba butu na ye na braza ye na nikimenga place moko selon moi pe analyse yangai parce que silence après comment na positionnement oyo nikia komi nango na réseaux sociaux et komi pe avantage so ki fali a utiliser yango na marque na ye parce que toza komona ke fali mbutu mbutu côté visibilité zo sala moi genre. Soki mutu mususu mwasi na ye, mama ya bana na ye, mama sosiale yo ni kimenga. Azwi le deva, aveke mupepo yo ya zo matanango. Iko kiko pesa peye plis, paske aza mutu ya audiovisuel. Fali, aza mutu ya ba visuel, ifo ba mwona ka ye. Mupepe ya ni kimenga, iku ipe kosali sa ye. Yango toza kumwona ke, ba negosyasyo yo za kotambo la tujuru wana. C'est comme si Fali azo zonga deja malembe malembe na maboko ya Nikimenga. Wane za profesi nga na za koloba. Bo tota la sina na mikolo za koya ndenge makambo ekoleka. Boko yoka bino moko, boka nga video, boka nga pe dati. Boko yoka makambo. Kata ba oyo, baza kufinga mama wana, mama sociale Nikimenga, baza kufinga ebi finga. C'est parce que aza deja na kombo. C'est parce que aza lisusu na position de faiblesse te, akomi star, akomi unité de mesure. Tozana ba tuebele ya ba Marie-Laure. Marie-Laure aza sere oyo, azala deja na ba réseaux sociaux depuis plus de ba kombe dane ebele. Ba Grace Mbizi, ba Karine Mokonzi, la fille sale. Baza ebele, ba sala deja ba kombo plus de ba Diza, ba Gloria Olangi, baza basi ebele. Me oya bimi de nil pare. Bakomi ko invite ye na ba place. Akomi ko zwape avyo. Ba invite ya kepe place. Bwa sali makambo. Bwa sali baktivite. Yango bakofinga ye. Paske akomi etoile. Akomi na makambo. Akomi na lupemba. Akomi obje ya kozeri na ba réseaux sociaux. Ifo ba lobela. Ifo ba finga. C'est normal. Ata bofingye. Sere wana. Mama sociale wana ako continue ko sala ba activité na ye. Na lobaki nini ne bandeli. Ba video ebele le ka. Na lobaki ba oyo so baza ko entouré niki. A, to mata to kita lobi ba kufinga ba ko balukela ye. Yango na zae ko loba azwa le deva ya makambu. Avake eko matrotari ye moko banda komisa le la makambu. Chance pe. Nzambe pe ayo kaka. Na ba oyo baza ko salisa ko partager ba video a un moment donné je pense que Nikimenga mama sociale oyo ayoka pe conseil na nga na marque moko boye soit na liso na lito mususu parce que via lelo e koma via visibilité mutu na mutu e komi chaque mutu oyo sa ko sekisa yo lelo soki amoni interete akokende na ye ba oyo so baze ko entourer Niki. Na lobi bango nyoso te, majorite, ekoza la majorite, po majorite nde bazaka batu mabe. Batu mike obo zako tie la pepe na idete bango nde bazaka baproche, bo bazako supporte mutu na ndenge ya solo. Sika, Niki, batu ebele bayaki po na visibilite, pe po na kofungola bashene na bango. Na zeko lo bango dele na le komasema. Na bao bazalaki pena na mupepete, bango bayaki po na kosoutenir, po batala ma bazwa visibilité, bazwa babone, et puis ba dekale. Na lobaki yango ava. Sika biso ba oye tozo sala ba analize, selo nenge toza komona makambu, pe toza awa, sirtu nga po na nga ya liboso, eza po na kosoutenir mwa na mwasi na bana mike. Ngwana nde objectif nanga, ifo kosoutenir basi na biso oyo, toza komona baza na position ya vulnérabilité, baza ba minorité visible. Biso ba noir nanu mibali toza laka na difficulté ko bima penda liboso na ba nani na ba monde ya mindele parce que toza ba minorité, toza minorité.
ebongo mwana mwasi ekozala na minorité na ekozala ndenge nini po abimisa mutu yango foko supporter ba mama oyo basi o bazana esprit ya ko bimisa mutu ba oyo bazana esprit ya ko mibimisa mais soki abimina esprit ya bien aokende musika bomoni mama na biso oyo abimi de nulle part mais azan étoile moko boye batu bauti ko komela nga ba message yo zemi yango eza wapi zemi eza wapi mabi oh hola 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 bomela mai mai apio zemi eza ebima deja eyaki deja zemi na bisaki bino ezalaki zemi physique te ba o bamboze koloba ezalaki ba physique nga naze kotala ba makambo misusu lelo bazemi oyo ayoki kobota aboti association aboti aide akomi kosalisa na bato oyo tokanaki teke bakokende classe akomi kosalisa bango wana ba aide baosika baza kofinga mwana mwasi oyo nde nazoyokela mawa boyaki mpona koluka bavisibilité bozwi yango olia koloba merci mpe bokende na bino bokomi kofinga bokokende pa ete bozosala ba émission ba 2 heures d'état 3 heures d'état mais visibilité za ezo le capé 10 000 été 2 heures d'état 10 000 été bozo kokisa te bozo ganga 10 000 été bozo kokisa te bokozwa ta 50 000 abonnés soki boza da le mauvais bokozwa na bino ba abonnés te ba visibilité kozala ka muke yango bokomona bokobanda kokita bokita na bino parce que soki bozo sala makamu na ndenge ya mabe bokokita botala batu lokola ba ado yue baza da le vrai depuis babandaki makambo na bango bayebaki eloko nini baza kosala baza kokontinue da le bobota lesika baza lelo ye soki abeti émission moko ekendeketi basa ebetaka semaine moko elekisi deja 100 000 parce que bazosala makambo au milieu du village bino boyaki na ndenge ya mabe boyeka kona kofinga kabasi kofingaka bofinga so mutu nga na lobaka toujours na bato oyo nyonso boyi kofinga so bofingi mutu lokola Karine Mokonzi bofinga ye wana na kosoutenir na ngamu naoki koya mpe nasali misho ya kobakisa kofinga lisusu parce que c'est une femme oyo aza échec moko aza soni ya communauté na biso bato lokola babokechu c'était bon yaza vie na biso aza kosala éveil patriotique côté penda politique azosala bien mais azobebisa côté musique mutu na mutu aza na bakalité na ye ya bien na ya mabe so totalisika Nicky Menga aza na bakalité na ye oyo nga nayebi ya mabe te mpo tofandaka place moko te natikala mpe komona ye te nga naza kolobela makambo naza kotala na réseaux sociaux eloko nini asali esika wapi auti transition na esika nini akomi lelo transition nende naza komona a féliciter parce que andire na kati ya obscurité ti akomi na tunnel abimisi mutu na tunnel pe akomi kovivre sika vie oyo esengelaki abanda kovivre eloko akosepela nango parce que so lelo balobi bolakisa bakongolais na bakongolaise oyo bazosala fierté baza kosalisa bato na Congo baza kosala ba aide na ba banani ba demini mutu nepe ye pe akobima bakobimisa pe ye kombo nepe kozala bien que bofinga ye bakofinga wana eza kopesa ye force eza kodiminue bino parce que Dieu azalaka mutu ya bajiste Nzambe azalaka mutu ya bajiste soki boza pena na ba vérité oyo bolingi bobimisa contre Nicky Menga ba vérité botikala komona ete boyebie ka na masolo ya réseaux sociaux il ne faut pas ko juger mutu a partir ya biyoka yoka bobanda ko juger ye a partir ya ba action sika komi kobimisa mutu deja na ba réseaux sociaux akomi koloba boza koyoka ye boza kolanda ba réflexion na ye bobanda ko juger a partir ya ba makambo wana sika parce que bato ebele mpe batikala jamais komona Karine mais baza ko juger a partir ya bilobela na ye na réseaux sociaux comportement na ye ya kimulaso comportement na ye ya kofingaka ya bakiso ya zwazwa ya kobebisa nini libumu na ye yango aboma deja bato ebele aza mutu oyo donc asala bavortement ebele kilikili yango sika ye soki bolobeli makambo na ye boza na eloko nini eloko ya koloba mpenza avec précision mais mutu lokola Nicky dale nea aze kolobaka na ba audio bojige a partir ya audio
Mukolo sala ki soki nini video na ya liboso to moni ye to bandi ko juger à partir ya journée wana nde po na ngai jamais fala ki banda parce que émission comme to moni ye to yoki payé sika ake au-delà o ba Karine basala te ba Grace Mbizi basala te ba Marie Laure basala te ake au-delà ba zuele avion et memieti na braza eloko ba ono basala te akomi kuna asali pe ba activité to moni nikime na komi sika na niveau ya ba Emmanuel Kowa soki Emmanuel Kowa ba ex ya ba ex ya ba Samuel Eto ba ex ya ba Drogba ba ex ya ba star minene autre ba sala ba divorce sika nikime nga zo kende na position wana na batanda se wana akomi na wana te mais akomi na tanda se wana parce que ba ex ya ba star ebele soki ba leki na ba plateforme ba réseaux sociaux ebele ba kuzala kaneti ba leader d'opinion automatiquement parce que ba komi kana ba follower ebele sika loko etika lika kapona nikeza eloko mike maîtrise à ko maîtriser réseaux sociaux kaka nde etika li pona ngai nikime nga etika li na eloko ko maîtriser kaka réseaux sociaux ndenge nini ko solola ndenge nini ko zala na frustrer avant ko loba il faut yeba ke aloba bien aloba mabe ba ko finga ye ba ko juger ba ko critiquer parce que ya comme personne publique ba ko critiquer yo ba ko finga yo ba ko loba mais l'essentiel est que ko changer bare na yote ko changer kana yote soki oza na ligne oyo neti ba bato basala ka marato ba course wana na ba stade na ba ligne wana tikala na bande na yo kende esiko za ko kende ko banga mutu te parce que longo obimisi mutu makambo za ko pesa etoile na yo soki e briller na age na yo ya mwana muke a 36 a kutoza na mwana muke bana deja okolisi sika okozonga okoma su jeune koleka age oyo parce que okomi libre bana bakoli okomi na liberté ya kosala likamu nyonso olingi kokende France okay kokita soki na Belgique okay olingi kokwa na Congo okende olingi ke na États-Unis okende parce que ozana eloko kobangisa yote bana bakoli okomi libre sika okozonga susu elenge awa fali ndenge zo kolanda yo na kimya na munatsima sima boko pesa nga rezo fali ako yana na muneni nyoso koyasika ye nyoso kaka pozo telema kozana bote moko boye o bato bazoko ka ko définir été merci nanu na libanga na yo kinzembu libanga oyo esalinga jana na yo kaki yango kaka batinela kinga ka mwa extra muke mais kala mingi te après osika na ko na sisi ba étude na nga ba devoir na ngai avant na sala révision na koyoka ngo et puis si kana kosala ta commentaire nango lobby sa lobby kuna mais d'abord à général na kosenga nanu merci na bino batu bozui idéologie idée ya ko bwaka nga na nzembo wana en tout cas ce n'est pas donné à n'importe qui bozui ta na bino ya ko insérer combo na kati wana en tout cas esalinga kitoko merci à trop nzambe azala na bino nzambe azong c'est la bino quantiple ndenge balobaka po nazala pe nelo akopesa bino te a part ko loba merci elo akopesa bino ezate ezanga gil mas toujours noko ya bana muyomba ya batoto na wasalimu nyinyi wote na lingi bino tro en tout cas esengo nanga eza pona ko sentir que trezo kanza za toujours nanga za ko toujours ko soutenir ba Billy Rose ba Joel Ndelo Ariel Biantoari en tout cas caviar Sandy Bekate bino tout bateka kumfumu na kobosa na bino jamais boza la preza boza la ya kobunga boza toujours tokusala déjà famille toza wana en tout cas merci na support na bino to na kocheke bino susu lobby na émission mususu parce que il faut toujours na komona tao na zwaki ya ko ba ezape makambo ba classe mais c'est comme si Valérie à moi si batu balingi ba bafue yango il faut na zongela lisusu kotombo la bino ba mama bino ba sero bozo sala trop na communauté na biso bozo tangisa batu bino ba mama bozo ko se battre soki 5 fois kaka pona ba foyer na bino ezala toujours wana etelema en tout cas na ebite sona lobanini parce que nga naza ko vivre na communauté na ba société oyo basi baza vraiment ko travailler makasi et naza ko mona yango sika na batu oyo baza ba visibilité kuta makasi sika ba mama oyo bazana baza ba minorité visible ya biso ba noir ya communauté makambo za ko sala pona ko tindika ba foyer na biso ekene liboso
pona kutangi sabana en tout cas pona ngai eza coup de chapeau kaka on est ensemble ngana za mtu na bino tu ndenga na lobaka na zo ya lobby soit après lobby na émission toujours ce qui t'a épaissi après classe na ko sala kaka émission mususu en tout cas on est dans les bons restez toujours crochet na chronique du net tv na pesi bino tu bamboti ba Mavero, la joie, Dieu donné ma wège avec Léonore TGV, la chronique d'Inet TV Oyo. En tout cas, c'est pas pareil. Bye.